disponible, robe disponible partout na Kinshasa, na Afrique Mobimba, na Europe, na Amérique. Babi été, hein, été. Moi robe à boue ça là, moi si bien. Hein, ça disponible chez Sarah Dola. Donc ban Amérique na zoya, na Kinshasa obenga na numéro na nga. Oleki na boutique ozwa robe na isa bataille nyonso, mais ban Amérique. Sarah Dola arrive déjà le mois prochain. Passez vos commandes, on a besoin de la robe. Ils ont mis des belles, donc ils ont mis la robe, ils ont mis la robe, ils ont mis la robe. Donc, si on a besoin de la robe, on passe les commandes. Moi, prochainement, on a déjà en Amérique, il y a aussi la robe. Été, il faut que je vous la robe. Été. Moi, si, la robe est un qui est africain. Tu as un bagouti, tu as Versace, tu as un niati dans l'Iputa. Tu as un solo, donc, en Amérique. Pour passer déjà ma commande. Sarah Dola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Bienvenue na émission na bino bolinga kamingi, émission na bino ya histoire vraie bande konangai. Histoire vraie eza émission moko ezo sunga biso, ezo sunga mabota, ezo sunga ba famille, ezo pesa biso pe mayele ndenge nini ya kotambola kati na société. En tout cas, un grand merci na bande konyosu tu bolinga ka émission oyo, bande konyosu tu pe o bolanda ka chaîne na biso, na ba meilleur fan du monde bande ko o bo soutena kanga, na ba prière financièrement, physiquement. En tout cas, un grand merci Nabino Niostu, un grand merci la maman Gina Amatu, Motema et à papa Aaron Amatu, le prince de Dubaï depuis Dubaï, na Pesibino Mbote, Mbote na maman Amelia Mweba, la privée de Orlando Domingos depuis Japon, Bambote na yo, awa tope sera plus ming ba dédicace na bandeko yo balinga histoire vraie. Hein, un grand merci pena maman Jenny Bette industriel moi c'est à Pembe l'honorable. Un grand merci na président Charles Tambwe. Un grand merci na tata Po FAPKato ma grande sœur Shirabi. Sarah Naïsa qui a fait ça la histoire vrai. Un grand merci na yo tata Po. Un grand merci pe na Sol Mbemba, un grand merci na maman Makela Kumba, un grand merci na Fatou Dukonti, Angelos Karwan. Un grand merci na bandeko nyonso o bozara présente dans les commentaires pour nous soutenir. Et un grand merci, Lissousouna, le président bébé, lui-même le président. Na la présidente maman Nathalie, na moni bongo papa Edi MK, pourquoi pas na Edwige Yabakalala, ba bi solo mala si solo poto solo la ba solo la yo. Un grand merci na Pamela Kabea Wetu, un grand merci na Eliezer Kanou le banquier. Un grand merci à Sarah Abouele, Dalia Onyema, un grand merci à toi de Bobouchab, pourquoi pas na Celia Kikela ainsi que na Rose Bonga, balobi wana la famille, hein, la famille, na benga bango ba meilleur fan du monde, bandeko penda ba soutenir histoire vraie. Alors, yo mutoza na nda kozo occasion tope libaku ya Rolanda histoire oyo, kozang sate ya ko partager kotine de la bandeko, kotine de la bayaya ba kulutu ba leki bana ba tunyonso tu. Balobi ba mama nyonso o bozana vraiment na besoin ya ko encadrer ba voix ya bana na bino tope ba talent ya bana na bino de 7 ans à 17 ans d'âge. Majabu Rafiki eza disponible. Alors so rosa moi na ya embara bien o lingi o intégré o kolisa ko yemba na e grâce à la belle Majabu et au côté na application ya Majabu Rafiki ba tunyas tout bazana ba Android ba iPhone so robeti Majabu Rafiki ko bima o yembi si mwana na o ba nzembo ya Majabu to ba nzembo ya ambassadrice ya Majabu pendant 59 secondes au tindi na kombo a mwana so ki ba retenir ye ba ko produire mwana ba ko bimisa talent na don o ezakati na e pona ba éclairer ngo na mokili. Donc sans plus tarder, ingénieur Josué derrière la caméra, un grand merci pour ta présence, un grand merci pena l'homme selon mon cœur papa Diego Milito, pourquoi pas na bandeko nyonso o bolingaka Sarah Dola en général. Bandeko li solo oyo eza pasipe mawa. Quelque part bato ebele baboya akobengisa baleki na bango na ba mabala. Baboya akobengisa bana misala kozwa bana misala na mabala. Baboya akozwa bandeko kovana na bango na mabala. Ebele babangaka parce que mibali na bango bako abize na bango. Histoire o bapesi biso lobi na bute uti Lubumbashi bandeko. Mama na biso to leki na biso to mwana na biso aza na besoin ya lisungi. En tout cas na osepela mingi na ba commentaire na bino ba mama na ba papa sans vous mentir.
Malgré histoire vous ça va ba vie penza ya mingité mais quand même il y a des personnes conscientes oyo bazo landa bazo tcha ba commentaire bazo soutenir bazo aider parce que but ya histoire vous ça to aider moto na li solo na ye to aider na ba conseil grâce à ba commentaire na bino toza vraiment na besoin ya ba commentaire pour na ko sunga ndeko. Alors ndeko bengi bisolo bina butu aza présentement la Lubumbashi akenda ki kotanga. Grande sœur nae abalana na mobali nae, ça fait 7 ans de mariage babo takate. Mais ba mesana na vie na bango moi c'est mobali ba vivara na bango déjà bongo ba mesana malgré ba année ya stérilité ba vivaka par amour bazara na bango pe na problème té. Alors le ke ayeko si sa diplôme o apesi biso histoire a outeko si sa diplôme nae na Kinshasa. Tellement grande sœur, mobali naye na Lubumbashi kuna mona mwa mbongo a proposé le kinaye otanga université na Lubumbashi. Abi mama Sarah ngape na sepela ki parce que ba université na biso a Congo awa e koma na ngokara. Ndenge wana atosa no maele te coopérer pour passer oko somba ba point oko somba nyonso. Alors grande sœur Ida pesa ki a ipsa mama na ki otanga na Lubumbashi ngape na mona ki ide wane zala ki benefik ponanga et je me suis décidé à okende Lubumbashi ta na komi na Lubumbashi liboso na bandao vana na home. Na home ko swana ba problème makambo ebele bele za ko le kana home wana et grande sœur a supporta ki angote etant le ki na e a ebisinga ozula nganda ku pembeni ya home. Alors dans ces cas yoko zolanga ndako pembe na home ndako wana yena mobali na ebatu babanda yoko futa ndako wana na komo vanda pembe na home na okendaka class na zongaka na salibi mamusa na lambi yaya na nga telma zaki na bolingo na nga makasi azaki soki alambi biloko na ndako na e arotinda ba mabakula parce que home université ezaki pembe ni ya musala ya beau frère na nga. Donc mobala ya na ya zako sala pembeni ya place azako futela. Alors de fois ebandoza la so grande sœur alambi apesa ka grand frère apesa ka mobali na ye beau frère nanga ayara na mabakula biloko tina ndaku nanga ya tikelinga akeyi. Un mois avant na Lubumbashi, beau frère azaki tellement gentil, abi mama Sarah mobala ya na azaki toko, azambinga, aza bien, aza gentil, aza pina na makamnyo sto malamu. Et azalaki à chaque fois soki ba aya yo tikela nga biloko akabeli nga peta msumbongo akena ye musala ka bongo ba jo msupe ya so alambite nga mona banda pe kolamba na ndenge na nga. Après 3 mois muko msusu mobala grand tia ka nga yako tikele biloko aya ko tikele biloko. Bon loka monda kwa ngoba zebla ki pe ki studio douche toilette et tout. Jour ango ekuta ka azara na douche. Eya mobali ya ya na ya ye a ABC na za na ye otikelo biloka ABC kota ka zela na obima ezaki studio en fait studio douche toilette moi télévision moi babe na oni moi frigo ya ocha mama ya komela et tout ezako zala wana. Alors tango beau frère vandi ya ozela ye abimi na douche kobima bimi na douche abi ye moko mutakoma ki ye azaki seduite. Azaki seduite me a comprenait te ka nenga bimela na douche wana mbala mo babandi ko sambrasane na mobala ya na e mbala moko bakwei na ekobo basali nyomi titi mbala liboso e salami mbala mi bale pe salami mbala mi satu ekomi habitude eza isuselo kwa soni tabi mama Sarah tokoma ko bima penza na mobali ya grande sœur nanga. Et comment asoka ye, ye mo na conscience na yebi kende na yebo na yotikele biloko na yepeto bima na yotikele biloko na yepeto bima. 8 mois après ko sala makambo ana ngana mobala ya na nga 8 mois après na ye ko tomber enceinte. Mobala ya na nga ebisinga na longola zemi apesinga na mbongo ngana ebisi etenga na longola na nga zemi te na famille na biso baboti biso ebele te tozala na poema bana. Na oyebi sape grande sœur te, na oboma nanga pe libala na ote, menga na olongola nanga zemi te. Leke abombi zemi wana, zemi ebo, ekole. Muko msusu, yana ya eko dekuvri ke leki na zana zemi. Aeko bengi sa ina ndaku, papa mwana za nani,
okomi na zemi oyemba la moko na bazemi oyaki kotanga soki mama yoki menaza na chouette fona benga bata Kishasa baye bakoza na zemi bayo lobanga na longola kio Kishasa mwana bebeli na maboko na nga okomi na zemi siko tokosa nde nini. Alors yaya zaki oblige ya obenga ba mama na Kishasa pona kwa informe bango ke wi na komi na zemi tanga forme ba informe ba parents awa na Kishasa. Baby c'est bon le quoi comme il a zémi zémi mangoi comme déjà monnaie biso peto bota bino mingite yo pe le quoi nan obotite ya zotanga c'est tika ya bota yo batela ka zémi na ya bota obotola e mwana ya zonga continuer ba classe batunye papa mwana nani a azoye ba susté. Oh non, ba période ango na koma e mwa mobulu en fait azo avoué ya oloba e paroye bisa ya na e na ba parents na e na ba conférence ba téléphone. Ma période moko na koma ki mwa mobulu na ome na koma e mwa ko bima bima na bato un peu belé na zoe ba susuté en fait a se condamné ye moko ba PCP conseil ko tia susité loka papa mwa na ebanité ya na waza na libala na na bota te wana ba parents. Le quoi papa moi na ebanité ça tombe bien. Ya na waza na libala a bota raté ça fait plus de 7 ans. Alors, bota tika mwana pa ya na yo, yo continue ozongela ba classe, longola souci. La famille wana, ba sololi ba luki ba solution, ye pa zongi kananda kuna ye place avanda, ka bota rate aeko bota. Yaya na eka sinjili n'hôpital. Yaya na ya sukolie, ko sukola ba makila, ko mema mwana, ko sala nyonso, parce que bota ki na mwa ba complication mouke, ça sert à tout fait. Abimisi bambongo ba maternité salinyo so pona leki nae. Atali bolingo oya na ya zo pesa e. Azo mono ndira zo chuba ya na eli konga na mutema. Azo koka ko supporta ngo susté. Abel etikala mu keka ka partir hôpital ay bisa ya na ke mwana na bote za mwana mobali na omena. Na otala na oshoke ya na ngapuria ko ya kokufa. Sora kufi liwa na eza na mutu na nga paske alinga moba inepe makasi. Akangi motema mwana babimi hôpital. Leta mwana kokisaba un mois abia tika lata komeisa mwana libelete. Grande sœur aye azwa mwana. Pwa banda kuboko la mwana wana ya zonge la klasi. Problème etele meli wapi. Bande konanga aye kopesa histoire. Alobi ya zana posa mutaboko la mwana na ye te, alinga boko la mwana na ye moko. Na kote na ye pe, alingara mobala grande sœur na ye. Mobala grande sœur na ye pe, alingara pe ye. Siko azo wako separe na mwana na ye te, o ye mora botia boko la mwana na ye, paske azara pe na papa mwana wana anytime. Mais siko ya ye azo linga adopte mwana ye na mobali na ye ba lingi bazwa mwana ba pesa kombo ya papa wana ba pesa na kombo ya mama wana do ye bimaloka mwana ya na ye lingazwa mwana koma ya ye officiellement. Makambo tele meli wana. Ça fait presque une semaine. Grand sœur a proposé ki ye likambo wanga bi yo zana mwana muke na nobali te. Ozana na age assez. Il faut tanga ba classe. Et puis okobala. Tomye nga loka na zo bota te nzamba pesi nga mabota te na adopte mwana oya koma mwana na ngana ya mobali na nga. Alors le ke ebisa ki ya ya fwa reflechir. Ako zo ngela e pour ke ba solo la. Alors apesa yi bango pe in semaine. Na in semaine oyo na katikati ya in semaine oyo loke kokina nutenda eko kima mbangwa ye o sekur pa na biso. Na kati ya emisyon na biso ya histoire vwe la to la raconte. Tome kakole ki sali solo oyo na media. Nde kwa za na besoin ya conseil. Aza pe na posa ya kupesa mwana na eba adopte ete. Me azo loba lingia loba na ya na e verite. Eske soka lobi na ya na e verite. Ya na ya ko li ako kufate. Ya na ya ko zana shok te. Ya na ya ko inaete. Degani ne ko salama na foye ya na ya ko boma mariage wana te. E puta ebi ke ya na epa linga mobali wana mingi. Aye bisa ba parents na Kishasa ba parents ba luka mwa ba zongi sa e na Kishasa zonga na mwana na ye azonga Kishasa na mwana na ye après aye bisa ba parents vérité ba parents ba bengisa yaya komi ba point d'interrogation na mutu bande ko obokota la biso na minute oyo peut-être yo pozole kana kati étape moko ya lolenge boy peut-être yo petang musu na ekomeli ote mais au fungolo mi suppose à la vigilant.
Na place oto komeleli na sije oyo. Ndeko mwasi alobi alembi ya kupesa mwana na eba adopte ete paske ye paza mwasi. Aye misareya na e verite a pase par ba parent te pa kende direk pa ya na ye. Est-ce que atike la ya na e a adopte mwana e ko engendre ba problème plus tard te? Paske na adoption wana eza ke papa mama wana okoma mama biologique ya mwana. Papa wana aza deja papa biologique me mwasi nda ye bite. Est-ce que après ça bango mwana topé ayebi sa famille avant di sa ba parents zonga Kinshasa avant di sa ba parents ayebi sa bango vérité ba bengisa ya na ye na Kinshasa ba solo lango en famille. En tout cas ndeko pena za na besoin li sungi bandeko aza na besoin ba commentaire na biso aza na besoin to aider na ba commentaire nde na est-ce que bino chaque jour na kobanda ko sala effort chaque jour to lexaka histoire vraiment comment parce que la histoire eza ebele bande ko nyoso ba pesi ba histoire na bango bana bezo to lobelango alors to ko ko sala ba décalage te il faut to lobelango chaque jour pour que mutu na mutame ka kozwa ta piste de solution na ba histoire vrai to beta yango pona ni to zo beta yango ezo éveiller biso conscience ezo fongola biso mayele. En même temps, tozo sunga pe bande kona ba conseil, tozo mema mwa ba piste de solution na ba problème na bango. Alors, yom tozo occasion ya otala histoire vraie oyo, nandaku, tchela biso commentaire, partage pe sa compréhension na yo, pe sa conseil na ka otokomi, le kia sala nini. A informe famille, tope a informe ya anaye. En tout cas, merci beaucoup na batu nyonso o bozwi li baku ya Rolanda histoire vraie oyo. Yo pe mtozo talanga na nda koza na histoire vraie. Ozo mwona nenge ya kolobate. Oza na ba probleme zo leke la wezo kufelo na mutema ya oyo kufa na tension pamba. N'hésitez pas ya robenga biso pesa biso histoire. To leki sa yango ba nengo bako sunga yo na ba conseil. Bako pesa o ba ide. Ata ba piste de solution toko sunga yo na ngo. Voilà, merci beaucoup. Na ba ndeko nyonso tu botira ki attention na bino pona Rolanda histoire ki toko oyo. Tokutani na bino mbala simana histoire mususu. Au revoir. Ciao.